bonjour na batunya soto bandaka Biolendi TV. Babi Biolendi TV de makambo. Babi ici c'est Panama. Babi bonsoir na Tour Eiffel hein. Na yo visiter oh da wuti so ni wapi ngamo na tamboka na. Fota mo kindo kya mundele daga lobby président les mais lelo ngamo na yo confirmer na eso na. Et c'est bien pour moi bino nyoso to. Babi Biolendi TV de makambo s'abonner pe bo like. Chez Biolendi TV, babi mama tasa na à côté, babi suna la bino fort, na bino timing mais bon s'abonner, vous liker. Biolendi TV ne haka. Na yoka ka Biolendi na sabonner, na Biolendi, na moni Biolendi de awa, na ibina ka Biolendi na moni Biolendi. Kindo ya mundele, ya ba français, ya ma petite sœur propre, Bonjour, na Baïbalandaka, Biolendi TV, balobi ba bonsoir, bisika molili ici et badi kokota. Balobi, j'espère vraiment vous allez bien. Ngape na sa bien la bolingo, ya tata Nzambe na banana ye. Je le Biolendi TV a poussé liboso na bino. Toye pona bilubute, mais toye ka pona masolo, moko ko solo la et ça la kaka bien. Kosolola esala ka bien baleki na biso ba mama na biso ba yaya na biso ba na biso ezaka kaka bien koyeba na ba santé moi li solo to so partager ensemble. Biolendi TV lelo yeli bilo li solo moko bandeko ba solo mususu moko esala ka bien mais moko pesala ka pasi na motema tango zo ka ba solo mususu o vraiment eza vraiment o touché esala ka vraiment pasi ngabili solo oyo na yoki est-ce que na koko garder on pona ngamo ko ngabité pourquoi bana partager vraiment elongo na bandeko na ngai vraiment o balinga ko landa Biolendi TV. Lelo lisolo na biso ezalaki na mama moko balobi boko tanano bo bajemeleka partager les cas parce que ça na batu mususu o balinga ko joa un plus à partir na bino ba ko joa un plus à partir ba partage na bino ba ko joa un plus donc un plus et ça la kaka bien vraiment na mbotunya surtout balobi bo partager vidéo bo aimer vidéo moi ba abonner na bino esala ka pe biso bien ce que zambala na ya liboso ko bo sanate ko s'abonner puis ko partager vidéo moi ba j'aime esala ka kaka bien balobi libota langa balobi bo partager vidéo bandeko langa vraiment ezala misika bo partager vidéo balobi Sylvie Makes monter message partager vidéo et ça la kaka bien balobi Karine monter ma guile Makes partager vidéo libota mobimba partout bokolanda Biolendi TV bo partager vidéo balobi elobi lango mama lola masolo babi li solo yo eza yanga ite mais monoko nde muteza yanga mutu po ezo loba mais li solo eza nango yanga ite yango te mama lola nanga masolo balobi esalaka bien ko solo la pe ko seka ezalaka kaka toujours bien babi famille justice na lela bino fort bo partager vidéo zambalola akopambola bino li solo na biso ezali na mama moko abotaka mwana na ye ya mwasi kaka ndenge ezalaka na parcours na ye ya la vie akutanaki na moto moko nde ayaki kobota mwana na ye moko ya liboso après ça bayaki kokabwana na papa ya mwana na ye famille mobile wana emonaki mpo batikela ye mwana babi te loko kotikela mwana te basalaki letu baya kozwa mama wana mwana oyo yabotaki po famille ya mobali elingaka mwana mwasi wana te talaka mobali soki aza na mwa eloko na ye na bamboka na biso afrike ekesenga nini bazwa yo mwana wana na maboko bazwaki mwasi wana vraiment mwana na maboko bakendaki na ye mwana wana akendaki kovivre na famille ya tata na ye. Après vraiment bayaki basalaki vraiment séparation ezalaki kaka libala ezalaka kaka ya copain vraiment et copine
ezalaki vraiment pasi mwana mwasi wana avivaki na ndenge na ye mobali mpe esika kenda avivaki na ndenge na ye me mwana mwasi wana esika atikalaki ayaka kozwa mobali mosusu ntango aye kozwa mobali mosusu aye kozwa zemi ya mwana mobali wana aye kobota mwana moko susu ya mwasi mobali wana na mwasi na ye na kati ya ndako bavanda kaka me mwasi par contre abombaka sekele ke abotaka mwana moko ya liboso ke famille mobali oyo mobali na ye liboso bazwaka ye mwana mwasi wana abomba sekele na kati ya ndako baviva kaka na mobali na ye na mwana oyo abota na mobali wana me mwana oyo abotaka liboso famille ya mobali wana oyo azalaka copain na ye bazwaka ye mwana bandeko bolanda lisolo balobi masolo yanga te monoko yanga bandeko bolanda lisolo mwana mwasi wana vivaka na mobali na ye couple parfait bazala kaka bien vraiment na mobali na ye bavandaka bien na mwana bango na kati ya ndako mwana wana ayaki kokola akomaki vraiment elenge ya mwasi je crois ba 28 ans babiloko moko ya bongo mokolo mosusu tokoke lisolo kaka tokata ndambo po towumela te mokolo mosusu mwana mwasi wana abimaki ntango abimi akende kokutana na petit chéri akutana na petit chéri avivaka na ye na copain na ye moko libanda mama na ye na ndako moya yeba mpe eza te bavivaka mwana mpe azongaka na ye akendaka na ye klasi tututututu en tout cas mwana wana abokamaki bien na kati ya ndako ya mama na ye mokolo mosusu nzambe alalaka te bandeko mwana na lobi ayebisi copain na ye en tout cas fo obala ngai ya lobi kobala yo eza nango mabe te mais nakosala geste epa na bino na ndimi na nga bacondition nyonso tu oyo koloba mpo na ngai mwana mobali mpe andimaki pourquoi pas nakoboya yango te na ndenge tovandi na yo oza na mabe na ngai te en tout cas mpona mimonisa epa na bino eleki mikolo mwana na ayebisi mama na ye mama naningi na ye kopresente bino mobali parceke nazwa copain moko na vivaka na ye libanda lelo alingi aya komona bino mbala moko mwana mwasi wana ayaki kopresente mama na ye mobali koleka mikolo ayaki na mobali wana na kati ya ndako me bango na bango entre temps balatanisaki deja bafiançaille na bango ndenge ezalaka babagi ya fiançaille mobali asomaki bagi ya fiançaille alatisi mwasi na ye ndenge kaka elekaki na ndenge ya bango mibale ndenge ekoma na poto awa bana na biso ekomaka kuna copain asombeli ye alliance nini bagi ya fiançaille akamati atie na mosapi bango na poto elekaka nango kaka bongo me biso ya afrika epenza fo koyebisa mama ketala boye bandeko tolanda lisolo na ndenge na bango basalaki fiançaille na bango na ndenge mpe ekomaka tokoma kolanda makambo ya poto esengaki fo aya epa mama na ye kolakisa mobali mokolo yango mwana mwasi wana amemaki copain na ye liboso ya mama na ye mama akotisi mobali wana na mwana na ye na kati ya ndako avandisi bango mama ntango atali mobali yango mama aye kocomprendre mobali oyo mwana nanga bemi na kati ya ndako me tata oyo nayebi ye parce que mobali yango azalaki mwa mokolo koleka mwasi abimbe tata oyo nga nayebi ye mama na agarde silence moye amanifeste vraiment likambo azalaki nango na motema eza te parce que mwana akoyeba masolo mama nesukeli eka na motema mwana mpe atelemaka te atelemi soki mpe akendeki kota chambre soki mpe akendeki wapi mbala moko mama na signale tata wana alupi yo kinga de moye ye mpe alubi yanga mpe kombo nanga boyeboye abi yo oyo kosala nini oye kosala nini awo yo oza na mwana na ngai ya mwasi
bande koboka lisolo lisolo mso esaka pasi penda ozoloba ozoseka me eza pasi. Mwana mobali wana tata wana asengi mama na toka bolimbisi ko manifester kanda te. Bomba likambo oyo osala ngo ndambo tema parce que mama na pe boyaki mwana na ye ayeba likambo oyo azaki nango kanda tanga moni tata wana ye kokotela ye na kata ndako bayendela moko na mwana ye o fiancé ngo nzoka nde fiancé de silence mais mama azokoka kaka te eloko nini oyo ezokomela ye na vie. Mama na garde silence, mwana bimi bani kolosolola wana papa ngai vraiment boye mama pa mwana pa lobi ngai mama mobali na ngai kopé na ngai yeyo ne tozana tosi tolatana na biso bagi ya fiançailles. Mama bi bon en tout cas ngai pena kopé na ngai vraiment yeyo pena vraiment o motema na ngai penda o pena tout qui pena lelo pena na sala na ye vie lelo to bala na pe to bota ba na biso. Mama bien boye problème ezate ekufeli kaka mama na motema mama faut pesa sourire moko pour moi na a comprendre te eloko nino ezo lekala tout tata wana na mama ni na minute mama garder silence papa tata wana pe oya kopé yepe a garder silence faut ba sala kaka bien liboso ya mwana na masolo eleka bien bande ko bolanda lisolo mbala moko lisolo pe siliti mama pe andimi faut beaucoup de ce qui lettre d'accord ba garder contact mama wana na tata wana nzoka de tango mwana wana akendaki soki ko na chambre koluka nini mama na sazoki déjà numéro ya tata wana lisolo esili mama wana andimi makambo nyonso tu ke libala esalama andimaki makambo tu na papa ya mwana wana pe ayekokuta lisolo ya mwana na ye ya mwasi na mobali na ye kopé wana ensemble na famille basololi papa basilisi encore epesami ke libala boyeboye batinda enveloppe makambo ebele esili nango wana ntango bakabwani ekomi après 2 jours ou 3 jours mama wana aye kobenga kopé ya mwana na ye esengaki fo bakutana basolola bapesanaki rendez-vous ntango bapesani rendez-vous bandeko bake kokutana mama na kopé ya mwana na ye parce que bazalaki na masolo bake kokutana baluki place moko bavandi babandi kosolola bandeko boyoka likambo lokita grave babandi kosolola kopé na mama donc mama bokilo tobenga ngo nini mama na babandi koswana mobala mwana ye yo penzo ningi obala mwana ngai est-ce que yo mutuno eza malamu tata na lobi est-ce que nga na koyeba nini na koyeba ndenge nini ke mwana wana azali mwana na yo nga na etokutani na nzela parce que ça fait presque 30 ans ce qui 32 ans ce qui combien batikala komona na lisusu penda te tata wana na mama wana donc omona na vraiment ezalaka penza te mama wana pe ya mwasi nzoka tolandaka malema mpona kobibisa nyonso tu te babandi kosolola donc ça fait longtemps bakutanaka lisusu te ozomona babungana komona na bango vraiment ezalaki penda mingi te ozomona nzoka nde mobali wana azalaka kopé ya mama ya fille wana na tango wana bango mibale baza na mwana babota mwana tango mwa fille wana mama wana oya kwe mama bokilo tango abotaka l'époque wana famille mobali telemelaka ye babotolaka ye mwana doki mama wana na mobali wana ya mwana na ye baza na mwana bakabwanaka famille ya mobali na ye moko mobali babotolaka mwana mwasi wana mwana nayebi te soki bozolandaka bien babotolaki ye mwana babungana mama wana ayebi ke mwana na ye azalaka place de famille intel
esila nango ye pe mama na ndenge akendaka na ye aya kozwa mobali na ye na ndenge abotaka mwana na ye ya mwasi mwana ngo ya mwasi lelo akomi fiancé ya mobali ya mama ya kala eza pasi bandeko koyoka masolo mosusu esalaka pasi babandi kosolola oyo dispute ya modele wana mama na lobi oza na maladi na mutu mwana oyo ngai na boti yo kende kolinga ye okoma mobali na ye tandis que yo ozalaka mobali na ngai pe tobota na yo mwana olingi otyanga wapi olingi otyanga wapi libala wana ekosimba te etanke ngala aza na bomoi ekosimba te parce ngana yo toza na mwana donc yo koki kobala mwana na ngai te parce que mwana wana aza lokola mwana na yo bandeko eza pasi esengaki fo vérité ebima mama abimisa vérité liboso ya mwana bamonaki ndenga kosala te fo bayokana entre bango mibale fo vérité ebima po mama yo koboya libala ndeni libosa mwana na yo donc eza na likambo yo mama olingo boya po ntango bavandaki mobali ntango ayaki na ndako na bango na tata ya mwana na mwasi mama ndimaki mais après mobali a changé que libala eza soki te esimba te tellement mwana azalaki na bolingo ya mobali wana vraiment abala ye nzoka nde eza na likambo eza caché pa mobali wana o mwana wana ayebaki te mama pe ayebaki te mama eko découvrir yango ntango bamemeli ye fiancé na kata ndako nzoka nde fiancé wana azalaki mobali ya mama na kala bandeko basololi entre bango mibale mama ya fille wana na mobali wana basololi bayokani fo babimisa vérité po mobali wana alingaki kaka ke abala mwana mwasi wana donc mama na fo abimisa vérité azali so na eloko ya kobomba te bandeko boyoka lisolo esengaki mama wana bakutana mobali wana azala mwana wana ya mama wana pe fo azala po basolola likambo wana ensemble tandis que papa mwana wana azalaki te bapesani rendez-vous place moko bakutana ntango bake kokutana mama esengaki fo abimisa vérité po mama azala vraiment libéré na makambo azalaki nango na motema bandeko bavandi bango misatu babandi kosolola mama bandi kobimisa vérité asenge mwana ye nano pardon oyo nakoloba zala na makasi ya kolimbisa ngai zala na makasi ya kolimbisa ngai mwana lobi mama eza problème yango eza nini oyo ngai okomosenga deja bapardon abi mwana ngai likambo ngai nangi nabimisa fosala na makasi ya kolimbisa ngai mama bandi kofungola diske mobali oyo yaki na ye kopresente ngai na ndako mobali mwana ngai mwana ndima libala oyo eza te mwana lobi mama pourquoi yo kondima libala oyo te alobi naza na raison oyo ngai lelo nalingi nabimisa yango po yo mwana nga ocomprendre pourquoi nalingi libala oyo te mwana ye juste mama lobi mobali oyo memi enanu aza nanu mokolo na yo mwana azongiseli mama bolingo ekipaka agite ebandi kobeba mobali oyo aza mokolo na yo tata oyo ozokomona oyo obengi ye fiancé na yo oyo alingi po abala yo alobi mama na alobi ke moye bobalana eza te parce que tata oyo ozomona oyo à l'époque oyo ngai nanu le mosusu na bande kotanga classe tozalaki nga na ye copain et copine à l'époque wana na ye kozwa zemi ya mobali oyo mwana ye juste abi mama oyo nini olingi oloba
Ni yango lisusu alobi na répété mobali oyo memeni nga soit fiancé na yo. Fiancé na yo oyo à l'époque nazoloba na yo azalaki copain na ngai. Nga na ye toza na mwana. Lisolo ono soloba papa na yo ayebi yango. Eza entre nga na ye ndenge tokutanaka na ebetelaka lisolo ya vie na ngai. Papa na yo ayebi yango. Mais ayebi mobali oyo te. Mwana ye juste mwana ma mise bandi déjà kokita bandeko. Mama bandi koloba tango na botaka ndeko na yo mwana lebi aza ndeko na ngate. Tango na botaka ndeko na yo bazwaka ngai mwana wana. Ndeko na yo azali na libota ya tata oyo zo benga fiancé na yo. Bazwa ngai mwana wana ndeko na yo akenda. Nazoloba na yo makambo oyo eza ya solo. Yango moni moyena linga libala oyo eza te. Eza ka makambo nzambe ndenge lelo oyo yo tato alingi abima na nzela na yo pona mona ye lisusu lelo. Donc libala onga moyena linga go eza te parce que aza lokola papa na yo. Mwana boy aza papa na ngai te. Aza papa na ngati abi aza papa na yo te maza lokola papa na yo parce que ndeko na yo azali to botanga na tata oyo alinga koma mobali na yo. Na tikeli ye maloba ye moko abimisa vérité. Tata Tchelo na se azangi na makasa koloba. Alobi oyo nyoso tu mama na bino alobi eza vérité. Na ebiso mwana mwasa lembi nzoto makasi esiliye moye ya koloba ezate. Moye ya koloba ezate bandeko eza pa. Tata wana alobi na mwana mwasi wana oyo azingaka zala mwasi na ye alobi oyo mama na bino alobi eza ya solo. Eloko moko oyo bombi wana ezate. Vraiment nyoso to alobi eza bongo. Tango tozalaki vraiment moi ba jeune tokutanaki na ye na bolingo na lingaki epe makasi mais eyoko senga na mama moko en tout cas vraiment na yebite nini na ko expliquer ngo mama na yo akomaki na zemi na nenga ya koko bota ngana ye bolingo vraiment ezalaki lisusu te esengaki vraiment na zomona na ngai na ndenge famille na ngape etelemaki na yaki ko kozwa mwana. Na yaki kozwa mwana na ngai na tikaki na famille na nganga na voyageaki na ndenge na yako songa totikala ka pe yo kokuta na lisusu te. Komona na ngai ezalaki te ya mikolo nyonso vraiment ezalaki vraiment batamoko ya milai na kati. Na ndenge tobunganaki bongo. Na yebaki te esika kenda abotaka mwana mususu lelo agoyi kokolisa mwana boye o ngai na sala fiancé na yo. Na yebaki te nyoso tu wana. Mais oyo mama na ya lobi na monoko eza ya solo. En tout cas bandeko esalaki vraiment pasi esalaki pasi vraiment. Mwana vraiment aleli na ndenge njoso tu na monoko mboka. Aleli andimaki te oyo koyoko komela ye. Akosala lini? Mobali azalaki aza mobali na ye nzoka nde azalaki mobala mama na ye. En plus ye na mama na yango babota pe mwana ngo aza vivant. Bande ko botala histoire ekomelaka bato. Esali pasi pe mawa. Mama ya mwana mwasa na lobi ayesi na mwana na ye ezala papa aboti yo ayebi makambo. Ayebi ke abi mama yo lobaka na nga vérité te ke nazalaka na ndeko obomba vérité donc yo na papa na nga pe papa na nga sa complice obomba vérité ke nga na ndeko mama olobata eloko moko te papa pa lobe eloko te ke mama na yo avata na lingaka ya azalaka de na mwana moko liboso oloba te obomba secret mama tala vraiment tala ngai vraiment nakosala nini. Mama lobi libala wana moye salama ezate bandeko.
oyoka oyo eza pire likambo oyo vraiment oyo ya makasi nzoka nde mama ti azokoboya libala wana bandeko mwana ye kobimisa secret ndenge deja babanda ye kobima na tata wana alingaka azala mobali na ye mwana mwasi wana akomaki aza na retard ya tata wana bandeko aza na retard ya zemi ya tata wana oyo alingi abala ye oyo mama azoboya libala bandeko conseil nini oyo tokopesa liloba nini oyo tokoloba tala niveau ya motu ya likambo bandeko eza pasi masolo mosusu ta toyoka ngo eza pasi mwana mwasi nzoka nde aza na zemi ya tata wana mama bota na tata wana mwana na ye mpe oyo tata nalingi abala akomi susu na retard ya tata wana ya zemi toloba nini place wana mwana mpe alobi moya longola zemi eza te bandeko esengaki bakende koluka bakonseye mosusu mpo bavandela makambo wana ekomaki butuya na ye moko tata ya mwana ekomaki ke abima donc bavanda pena na bato mosusu oyo pena oyo bakoki kopesa conseil ya makasi bakokondane nani bakopesa faute ya nani kote mosusu mama aza na faute bandeko faute pourquoi kote ya mama parce que oboti mwana mosusu mais obombela mwana na yo na kati ya ndako ke ozalaka na serre mosusu bandeko eza pasi masolo mosusu toyoka Biolendi TV alela bino fort lisolo na yelaki bino yango wana bandeko masolo mosusu epesaka pasi yango balobaka fo kokataka balie mosusu oyo ekomelaka bato mama leka na ye na makambo na ye me balie wana oyo mama ezokita ntina bana tala lelo mwana mwasi na esika suki tala esika suki ezalaki libala oyo ezalaki ya mama na ye me tata ngosi bakabwana tata na pa kenda esika kenda eyebani te ata eyebanaki mwana wana yebaki te ke mama na ye viva na songolo pakala pe babota mwana mama bomba lisolo me mobali na ye kata ndako oyo mobali mosusu ayebaki me mwana wana ayebaki te mama azangaki courage ya kobetela mwana ye lisolo ke ozalaka na ndeko mpona nini kobomba yango ozomona na mokili oyo obomba likambo moko me ozoyeba te un jour ekezala ndeni yango ozomona ye mosusu ndeko na ndeko baki okutana kote mosusu mpe babalani parce que ezali makambo esalama ezala na bafrike na biso na Congo esalama eza pasi lelo mwana ana akomi na zemi ya tata na ye azalaka makango ya mama na ye kala babota mwana eza pasi te botala histoire na Biolendi TV ayelaki bino balobi po partage mpe bolike video esalaka toujours bien bacommentaire na bino esalaka kaka toujours bien bandeko mama bandeko mibali toyebaka ndenge nini ya kovivre na mokili toyebaka ndenge nini ya kovivre na bana na biso okobombela mwana na yo secret mais secret wana ozoyeba te oyo ozobombeli mwana oyo un jour mwana wana akozala ndenge nini na vie eloko nini oyo ekokutana na mwana ngai parce que yo mama obombaki vérité mama oyo misusu balobi bamama nyonso te bamama misusu bomoni bozalaka mitema makasi ya kobombelaka bana bino makambo bozalaka vraiment play ya koyebisaka bana bino masolo ozomona ntango bozofungola bana bino masolo mosusu mwana azocomprendre mama na nga aza na susi boye mama na nga alekaka na epoke boye mama na nga atambolaka boye esalaka mpe bana oyo biso tozobota bien me ntango yo ozobombele likambo oyebi oyo nini ekeyela ye te na vie ozomona ntango tozoloba balie mosusu yango wana oyo biso tobomba ezokitelaka le mosusu bana sa de savoir toyeba kovanda na bana bapapa na biso ntango yo olingi mwasi komona mwasi wana aza poubele te
oyo le mosusu sakani na mwana bato okamati otiki ye oyoki kaka komi na zemi olobi ngana o bolingo ezalaki mpo na zemi te mais ezalaki ka bolingo kaka to vivre na biso bien yaka kaka tovanda apres tokabwana mais to vivre kaka libanda ezala makambo ya zemi te mais ntango ozovivre na ekobo mais yebaka ke un jour ekobo malheur toujours ekezala parce que ozovivre na ekobo ozovivre na nini ya malamu te na nzela malamu te balobi conséquence ya mabe esukaka na mabe oyo ya malamu esukaka kaka mpe na malamu mama wana azalaki déjà dès le début mabe déjà ezalaki eyekokita eyekokoma ntina mwana eteyaka biso makambo mosusu eteyaka bahistoire mosusu ntango tozokango vande oraisonne wapi ya malamu nazwa wapi ya mabe nazwa parce que toyebi te on sait jamais toyebi te yango bandeko toyeba kobatela bana biso mpo biso bamama mosusu ya baafricain obetela mwana ole mosusu lisolo ole mosusu mwana yo azwa ta implice mpa na yo ozotala lisolo na malamu na gardongo soki na yebisi mwana la mosusu mwana nga kobeba la mosusu mwana nga boye te ozobetela mwana yo lisolo parce que mwana faut comprendre wapi mabe place ezali mais ntango nyonso obombela mwana yo lisolo oyo eza important oyebi te oyo ekeyela mwana bandeko tovanda tososola nzambe alola asunga biso nzambe alola azala na biso azala mpe na chaîne na bino ya Biolendi TV bino moto bokolanda lisolo oyo nzambe alola apambola bino bokoka kopartage lisolo oyo mpo eteya mpe bandeko mosusu oyo bamoni baza na masolo ya caché. C'est le moment ya ko libérer motema oyo ebema kilo ya likambo bomba soko oluki odégage yango esalaka kaka bien mpo otikala vide otikala pena na kimia ya pe ya nzambe na motema komema mikumba eza bien te okufa na mikumba no na kata nzolo oza na likambo eza caché bimisa nzamba osunga yo senga nzambe na yo penda pesanga force ya koli na loba likambo pona za la libérer nzambe wana atika abana ete apesa ka toujours force ya kobimisa oyo za nango potika na kimia bande kwa mibali vraiment c'était tozobeta baninga mutu pona ba fantir te tango lingi mwasi mimango likambo na yo kina suka kolinga te kaka kuna ozana posa balongolelo caleçon yo beti maboko eza bien te mema likambo na sérieux ndenge bible elobi mema likambo na yo na sérieux ti boyebana nanu banzoto te boyebana nanu banzoto te ti bokokokisa nini na bino ya mariage oyo ndenge bible esengi bandeko bagros bisous bamama na biso baleki na biso lisolo oyo ete ya bino epesa bino implice ka ndenge tolobaka Biolendi TV alela bino fort Biolendi TV alela bino vraiment fort ba gros bisous na bino nyonso tout nzamba lola apambola bino nzamba lola azala na bino partout au bino nyonso tout bokozala nzamba lola azala na bino ba gros bisous na bino nyonso tout ba gros bisous balobi ciao ciao tokutani na mikolo ezoya soit mercredi à partir ya 20h balobi samedi non, mercredi à partir à 20h, samedi à partir il y a 16h. Nous allons à Gros bisous. Ciao, ciao, ciao.